Nalingi nanga mot de passe mpo na banda konavigue. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Mbote balandi boyei malamu na emission na bino. Mama, ciao kaka. Ciao. Faut ezala pembe. Faut ya pembe. Ah, mère na biso. Tinga ndio fois pembe na pembe. Wana restaurant pe olaka fois pembe. Mana bolingo na pembe, na kolia fois ye mwasa na pembe, soki na kolia fois. Ah, tika biso. Nga mpe ntina bafandi motema na ngai ya bango agence yango agence yango mpe ya moko mpe ah manevre bato bango soki kovanda moko baza soki kozelaka ah ti bakobeta kuna maswanga makanisi eza kaka mamba bino. Mais liboso mpe ozalaka oyelaka awa. Kaka awa esika eyelaka tokona bamwana manevre bango bazwi te so ya nini. Se baza te se baza bango makambo moko kuna. Mais soki toyaka mpasi te oyebi eza bazalaka sire bazala sere otaka na bato baza ebele wana neti nani nani Olga Mpongo abenga na mi Mpongo abenga tuna ndenge mpona bakolinga bino ye moto akomaki bapolisi ekomaki ole tozwa mais tomeki mpe kaka bien mais maboko eza te. Oui, afandaki otala bango mosusu ya biloko yango ekiti fo tolia nanu comme ça nde toyeba ndenge tozosala nga mpe tozopema parce que nga mpe awa. Biso nini yo olingaka kaka koloba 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 so baninga bakoloba so bololo yo bosepela mpe na loboko baninga. Kasi olambaka moto wana mopanzi wana bien mwana na bakosala ngo refaire. Simone kana azali kaka na se na azali kaka omoni kala abengo na kende tokende tali po makambo eleki ebele. Ndenge tokende na biso taka Simone kana sola bien. Alinga so foto te. Nga otie koloba loba na kuta mosusu na okende liboso ya kotika onza mboka na obe nga Kende olokokoma kusa kokende makambo kozonga te na miso ya mwana tala makambo bolingo eza bolingo osalaka mabe jour wana. Mabe nini nasala? Masika me nani nano pesanga asali natika akita na ngai. Yo nde mpe ozolekela nzela. Naleki nzela na nini? Koloba loba papa boye na boye tika so bandeni e papa bazala bongo te wana mpe aza mwana yo. Ya boye te abi wana aza mwana e lokola mwana ye aza kwa papa ifa éduquer mapamboli osala mabe encourage mwana mabe mosu papa nazoloba il faut contredire ye bon nayebaka te ezalaka nini. Pardon papa nazoya nasikisa na olia. Okata mpe okekaka. Kasi bakoli oza kowela ya mwana kende bino fo tozonga ndako. Mwa pembeni ya boye te bongo te. Obaki nga na lingaka yo na otikala kolinga chaque jour mikolo nyonso heure nyonso tala osala basala e nga mapamboli soki na krake na krake oyo kaka onga naza mapamboli na otikaka mapamboli eboni boyeko nazoningisesanga. Oyo olinga ngo oyebisanga eloko te. Ngai aza mobali akomaka soki oyo olinga oyebisanga eloko te ezalaka ndenge wana. Donc bajour osala yango ezalaka nde bajour bolingo. Oyeba te ke bajour nga nasalaka ebele ebele wana na lingaka toba yango te bino bajus ko chéri. Tosala tosala bato ko. Bon biso na banyama yebisa biso to banyama biso mango abaya mike moko nini yango oboni boyeko oza mwana moke oboma te mbele. baza banini te natuni soki biso biso toza banyama likambo esenga motema nanga fesa na fala biso réponse eh, eh, osalaka lelo wana biso esika lelo esala Bajeni couple nini? Oza mokolo te mokolo ofinanga miso na banda. Nga na finanga miso. Oh ngama. Ata tosali nyonso. Boni yo. Te bato oke moni tokende tokoma ndako te tokende nzela mosusu omoni nde ozana ozaka ya ngai ata olobi ndenge nini tema tokende tokende ndako te sala mosusu tokende ozoyoka tozozela nana tozela nana na ndenge nini yebisanga ndenge nini olingi okoma ira irak na ngai yo na ngai baja baya mike motu na se makolo likolo nga te nga mapamboli tozela nde na telema tokende papa telema soki okoka tozala na melo toki ko papa tokokende wapi te bakenda na mwasi wapi explike nga apa kokenda okokende bakoto wana na makambo mosusu akenda wapi te natuni e eza makambo ebandi sikoyo eza makambo ebanda kala balabaki kokota tata na biso soki yango ya makambo sika te oexplike nga nini te baje kosa basamble ezanga ti tokende nanu ye azokende ah oke to oke te nazozela nana omoni nga na omonte scénario moko oyo mokili na emontango te eni yo oyeba na oyebi songa mapamboli oyeba otuna ngulu ya bango ye sasa oke so oke te toloba na yo te oke to oke te Kubula. Ok te. Hein? Mais répondre nga te papa. Sikoyo to ok to ok te. Nayoki. Te wana wana réponse te yebisa. To ok nayoki. Ah to ok kasi. Te ba to. To ya besa jupe na ngai. Eh na kuto bino so ba te loko te no tsaka ba faire to ok. So nana tuni biso etali nga te je m'en fous nana nena koma sika Yo yo mokolo ozomonana te mpo nayebi soki oyo kote na bino ifo oza na bandimi fo ozwa mpenza bato na yo na bacamarade okati mpona kobima depute ozwi siège na parlement ya blake fo nazala na bato ebele soki ngai lelo naleki kabino bando omonanga ti okati bato wana oyo bozosangisa sanga bando omonanga bino bando ya fever sa audience okomprendre il faut sanuka bakozwa kozwa bavoi ya blaki te soki osali propagande mabe nga mpe na élection na okatana do nalingi nakatana te nalingi mpenza naleka honorable bato bazali ti kutu nazomona ye mo bapele ozobenga nga omoi biso toza na réunion omoi biso toza na mama donc moyen na yambo ezala te donc namona nanga bapele na yo mais malgré oyo ndamona apele na ngai fo rappelaka Po omoni ngai sans vous mentir mwana bomba eza te ngai nasepelaka na yo makasi oyebi ke le jour kanga namona ko premier jour wana na santa mpenza ke non mwasi mpenza aluka ye mwana ndako na nde na bona afandaka na leki na nga naza na mwasi te donc yo sikoyo so naza na naza na mbanda te mpo moto atyoka aza te donc ata nake wapi ata na bana parlement na wanimba na nga nandiki femme na nga azali Eh, bino honorable bozala na basi ebele yo na oleki tokomoluka da basi deja eh, nga nabanga makambo wana makasi non omoni kobanga na yo te nazo asure yo ke mwasi nga nalingi yo ndako ezala yo nakozala su na mwasi mosusu te omoni bahonorable bazingaka basi ebele ebele eza bango oyebi lilala moko epolisa malala ebele. Ngai na ndotambola na jeep. Poso na engai jeep. Na ndotambola na jeep. Yo nasombeli okaze na yo ndotambola na. Ezala fungama donc yo nga déjà nde nabona kote ke yo ya mwasi na nga. Soki omoni appel na nga, soki oza occupé, soki osisi occupation na yo, il faut rappeler nga. Il faut que ozala clair. Ah, viens na ngai. Ah, ça va? Ah, bien. Ozalaki olala olamuki? Eh, oh. Mokonzi ya bavoi. Donc ye mokonzi ya bavoi ndenge aza boye mpo respect ebele. Donc ye moto azosala déjà propagande namona ye déjà asali malgré na mbongo ya te basali bafiche ya noir et blanc. Na mbongo na ye. Eh, na mbongo na ye basali babeti bato ya quartier. Boni oto oluka ko. Donc nakosa yo te koto déjà nakangi bavoi. Ye na nge konda to kaka azoleka. Moni banzoto okobakisa masoko bisuta. Danger. Et puis, il faut toyeba yango bana gal bana gal nyonso baza libanda mboka bazo soutenir nga. Oyo abiki aza mwana gal. Babi oyo biso bana gal koto kobanga no te okoleka na yo. Oyo sikoyo asala. Ah, osalisi bafiche yo moko. Ah, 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 oyebi eloko osali na sepeli. Mais kobanga te. Omoni honorable Konda ndenge aza bongo. Ntango kaka azoleka akozongisa yo ata fois 100. Eh, en tout cas mpenza nzambe asunga okolemba te continue na bapolo eh, na bapolo obetisi na babanderole betisa ocomprendre eh? Ah, naleli nzambe bavoi. Hey, yaya moninga se nasali yango mpo mama biso abima libanda mboka yo moi nasali eloko wana. Donc mama na bango na mama biso azali na mbongo donc avoyage avoyage na ye. Mama kitoko. Eh, donc akenda na ye naza na mpika nga moko abotaka nga moko yo moi nasala na nga bongo. Kasi bato biso tozoluka nde bato boye te. Eh, oh, donc ndenge oza bongo ata omoni ndeti moninga azala na nga awa yaya. Eh, nazala na nga awa mwa babodi moko kuna omoni mpe ke ewuti poto mama ye nango yelinga ata oki camarade naza na nga po avo ekola. Blaki te. Eh. Odeda tozala na camarade ya mama ya biso mama pambo mama nazalaka gentil donc ngai na ye soki na ye soki camarade ya mama ya biso olinga te tozalaka ne bien makasi. Mama pambo mpe baza na mbongo. Mama pamboli azalaka na mbongo na ye ye moto afongola mama ya biso bafere wana mama ya biso asalaka mais ndenge aza na mpe mo bafere na ye mpe mosusu eza nango. Yaya kasi pesa biso numero na ye mpo tobenga bato bien bafue. Te numero te wana esimba te numero te. Yaya honorable honorable aleki mama Yaya mapamboli wana. nakolinga te wana na olinga te. Ça va pas mite. Hein, honorable pas mite te ke ye azali. Eh, mwana parisien. Bon, sikoyo ono olambi te. Ah, nazolamba na ngai bana natiaki madesu na moto falaki ya bamare wana oyo bayelaki lotiki na mwa mike wana fala pesa bamare yango bana ekangaki botiki mwana na parisien mpo mama biloko minena Eh, nyonso fo honorable akomaka komaka mpo bafo ebakisa. Kasi pesa biso honorable nazokende pesa biso te mwa 2000 esa mwa efilmisa ko mwana okotiaka mbongo na soutien te ezalaki mpona cancer. Honorable mielaka moko yo solo na ngai nasalaka sasa madesi ntango yo azokende ntango ozodami bango ezobakisa. Mais oyo libota abengaki yo ti. Ya solo oyo abenga mpe so mbote. Ok. Tala. Ye ye na biso azali danseuse atyala mwana. Mais sikoyo ndenge ya boye sikoyo tolobi nini ko ngai na sepe oza mwasi na ngai mpenza ngai avandaka na leki na ngai nalinga mpenza ndeti ndeko na ngai azala na Londres. Bienvenu bio soki aye avandaka awa mwasi na ngai alambeli ye amoni mpenza balambeli ye madesu alambeli ye mfumbu balambeli ye pondu ozomona yango nalingi kaka ozala contact na nga mpo makambo esimba ondimi eh? Oh la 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 soki napesa mpe biza maleki abimi arebeli donc tobombi kaka na poche comprendre mais blaki te yo olingaka motema moko nga mpe nalingaka motema moko mais sikoyo luka mama yango nasimbaka mbongo atusha balare nga koto na postule na nga mais lare eza te yo moto otianga poids ozo comprendre yo moto otianga poids tobetisa babanderole tobetisa bapolo tosala makambo nyonso mais nga lelo so naleki nako mpena na siège wana mpena bru nakomolobela mama mboka osepela ozomona kobanga no te naza mpenza mobali kata mobali mama na biso abota ngai. Honorable nga na nakenda wana nakenda ba cours moko na ba 15 heures afana banda. Oyo cours na soir otindela ata 10 dollars. Nga na na mati na makasi. Okay. Otikala bien na pokwa na osala aussi. 10 dollars wana ezanga te. Ezanga te. Oyo mbongo asimbaka mbongo kasi profita oyo te nabe nazwi donere mama nzambe mpungu tulendo nazwi donere ok omoni omoni yo omoni te basembla osanti te oyebisa différence différence eza makasi e mokolo mosusu na nini yebisanga yebisanga osanti nini tika baje tika baje olokosa na yo moto otangi soyi Ouais. À qui j'ai l'honneur Mimi Mpongo. Euh, mama, boni. Yves Mpongo abengaki ngai, eh, abengaki ngai. Tosololi, alobi nanga kutu ke mutu apesaki ye information eza Eric Madiata. Eh, bazalaki na Jolie Madiata, bon. Eleka nango bien. Tobimaki nde tokendaki na Nana, tozalaki na agence, tozo eh, to retire biloko na ye nde sikoyo nde nazongi. Tokabwani kaka bongo na ba eh, na Nana, tokabwani kaka bongo na ba transport oyo nde yango nga nakomi liboso nayebi te soki poso. Merci mama, merci. Sa, ata Simone mpe soki abengi na koyebisa ye. Fabrice Bikanda na ba Brian bango tout. Ça va, merci. Ah, bef bef mwana poto kuta benga nga mais alobi nini nde sika mikolo etikali flore apambani abenge nga tuna ye ngai nga bino oza bien oza mpena très bien très bien très bien nga bombela maa nana baza na bango bien mpena bien nzola mavango mpe atunaki yo na shila oye boloni osalika susu oh. ovandisi biso oke okoti na jazz ekendaki yo totuna serviteur wana boke soki na ville soki na victoire kozwa soki lolo osa obenga ngai oyebisa nga tofanda momo ata nasinga toya tokutane na ndako ezalaka te et voilà et voilà tu mens comme tu respires donc ndenge opemaka ndenge okozala Mais Nana, je te respire comment, maman hein? Mais pourquoi tu me comprends pas Mais c'est ta faute, non ah. Babengaka mpe yo okenda obengi te osignale te otiki biso kaka tovandi kaka bongo oti wapi nana mapamboli tala nakubula moto abeti français na yo naocomprendre bino te nga fana nabenga bino non non zela non pardon s'il te plaît nga nde fana benga bino parce que nga natiki bino bovandi bozolia nga nake na kati ya agence babenga ye nga nabima boye natuna epa serveur wana na mama wana azoteka na bayebisi nga boye ozobima kasi mais bino botiki nga na agence sikoyo nazobenga na ye problème te ma chérie so ye oso tokutani yo ovanda mo eza makasi nasepeli te yo ovanda ma chérie tikala mapakosala boye te boso bapesi nga kanda bino mibale epuis na bakoni nyonso sikoyo na gg kalonda kuna na france nabengaki ye abengi nga ka nde naza na kati ya agence kuna ayebisi nga abiki azongi asala bacourrier wana po atinda ya bakabelo wana e maintenant bota makambo bosali bino mibale mwana nga aza nano mais ye wana fani ozomona te ovandi olembi na biso boye ndeni eh, pardon bino na ndako bango mama bino moko kaka oyebi nana voyage outi echange so textuellement donc okolo makambo moko so comportement mindele soki nayebi te ozalaka boye te nauti irlande oyebi nauti pa deta kampa donc ye déjà aza na mentalité ya bato ya poto il fallait azala kaka boye donc abi na irlande mobimba ye na ye ah nana nini lisusu so outi nde poto nde chantier yo ah, botianga lese na kati ya ndako ah. so nauti poto nde komeme no problème mais oui bakomporte moko mosala ah, okimisa nga pardon nga te mais so nakende mabi ntango okomi okutisa motu moko bien Non, en tout cas, tobosana makambo wana mais prochainement bosala makambo boye te soki batiki mo place wana botikali wana epuis batelefone yango je n'arrive pas comprendre ozo batelefone yango bokangi donc kaka mwa makambo boye nsima ezonga okotika yango te mama. Okotika yango te mama. Napesi na tiki na basi na ye ba répéter. Libala ya bosembo. Ya bosembo ekufaka te. En tout cas, mosisa yango mpe mibale. Ndako esenga fambiance po tozalaki na likambo ya mabe olongola ba biloko wana oevake ba biloko wana. Nga na otina ba démarche naza nano olemba pardon. Napema moke po tolia ti. Napema nano ndambo otala odescendre bino sepesi makasi. Bebe kaka ko. Ah là là. Nalingi nanga mot de passe mpona bandako na bige. Voilà, amis internautes, bonjour, bonsoir. Très heureux, chers internautes, de vous avoir encore trop. Mbote balandi, boyei malamu na emission na bino.